Quand je me souviens, je me mets à chanter comme un fou pour Jésus. Shalom peuple de Dieu, tika nzambe na biso apambola bato nyonso bao nyonso bazwi libaku malamu ya kolanda biso à travers YouTube, notre page Facebook, WhatsApp et nzambe na biso apambola mutu nyonso oyo azwi vraiment opportunité oyo bien-aimé tika nzambe apambola biso oyo biso basali na nzambe ibana na Nzambe à travers le monde bao bazo continuer toujours na ba effort na bango na ba appui na bango avec toute dernière énergie ya ko propager le nom de Jésus-Christ à travers le monde et à travers kombo o ya kelibota na Nzambe e bika yo muto zo sala effort o tika Nzambe na biso a pambola bino bien-aimé vraiment na lingaki ke to partager lisusu à travers message oyo mukie na mwangolu mukie Nzamba sali biso mais na kosepela vraiment to gumba mutu na biso na se et to sambela eke nguya na Nzambe ezala tout autour na biso to zala les seuls instruments o Nzamba koki ko utiliser lisusu na tongo oyo pona édification ya peuple de Dieu pona libota na Nzambe e pika bien-aimé gumba mutu na se tozo sambela Nzambe Kolo na biso Yesu Kristo nazongisi moment o na saloboko na Nzambe. Nzambe nazolinga ke Saint-Esprit na yo ekita et conduire biso. La Bible dit que c'est poussé par l'Esprit de Dieu que les hommes ont parlé de la part du Seigneur. Nzamba lola, Nzambe ablola, Nzamba makasi, Nzamba basakoli. Nazobe la onction na yo ezala tout autour na biso. Nzambe utiliser biso puissamment na mwangolu muke osali biso à travers petite grâce ya ke emema vraiment ezali bongo bukangola minanzela ya libota na Nzambe emema fortification bao bazala ki désespéré et à travers moi message muke bazonga lisu tanzela na Nzambe et tobondeli na kondima na kombo na Yesu Kristo amen. Bien-aimé tika Nzambe na biso apambola bandeko nyonso bao bazwi libaku malamu ya kolanda biso à travers YouTube, notre page Facebook, à travers notre chaîne Prophète Cyril TV et tika Nzambe na biso apambola bino apambola batu nyonso bazo s'abonner batu nyonso bazo pesa biso lito ya kolanda biso et tongo pe pourquoi batu nyonso bazo soutenir biso et na mwa mike na bango po évangile o œuvre o ekende liboso bien-aimé bao nyonso basalela Nzambe bao nyonso basoutenir Nzambe bao nyonso basoutenir musala na Nzambe Nzambe azanga te kotika bango Nzambe asalelaka toujours mutoyo azalaka toujours na intérêt na ye na kati ya makambo nyonso. Vraiment bien-aimé tikete Nzambe na biso apambola bandeko nyonso yo ozwami na poto ozwami na Europe ozwami na Amérique ozwami na Asie ozwami na Kinshasa na Congo démocratique na Afrique na Bandundu na Tchela na Mweneditu et na Kasumbalesa Nzambe na biso apambola bandeko nyonso yo bazwami voir même na Mbujimai na Gemena na Libenge bisika nyonso bokoki kozala Nzambe na biso apambola bino. Bien-aimé na linga kito partager moi verset muke o na mwa lisungi na Nzambe na ngolu muke Nzamba apesi biso na linga kito tanga lukanda na Nzambe na nzela ya Colossiens chapitre 3 tozotanga mukanda na Nzambe na nzela ya Colossiens chapitre 3 le verset 22 Colossiens chapitre nango 3 Colossiens chapitre 3 nous lisons à partir du 22e verset au nom de Jésus. La Bible dit que serviteurs, obéissez en toutes choses à vos maîtres selon la chair et non pas seulement sous leurs yeux comme pour plaire aux hommes mais avec simplicité de cœur dans la crainte du Seigneur. Bien-aimé, mukana na Nzambe zolobake awa apôtre Paul azotalisa biso et na mukana na Nzambe akomelaki na nzela ya ba Colossiens na mboka o ya ba Colossiens na libota ya Colossiens Bible zolobake
Zamba zoloba à travers la parole de Dieu. Bino basali. Boto sabakambi na bino. Serviteurs, obéissez en toutes choses à vos maîtres, selon la chair. La Bible précise bien que selon la chair. Ici, on ne parle pas selon l'esprit. Il y a une différence entre la chair et l'esprit. Bien aimé, la chair, c'est quelque chose qu'on peut toucher, c'est quelque chose qu'on peut palper du doigt. Mais l'esprit, c'est quelque chose qu'on ne peut pas toucher, qu'on ne peut jamais voir. Mais la Bible dit obéissez à vos maîtres selon la chair. Bien aimé, awan zamba zoloba clair, zamba zoloba clair. Serviteur de Dieu. Serviteur de Dieu. Obéissez, obéissez en toutes choses à vos maîtres selon la chair. Non pas seulement sous leurs yeux. Bosa la kakate nan zela ya hypocrisie. Bosa la kakate nan zela ya komi bomba. Comme pour plaire aux hommes, ya ke osepeli sabatu, ya ke bamona yo ke na mukili mobimbo yo za saint. Bamona yo ke na mukili mobimbo yo banga kanzam. Dans la crainte, Bible zobake, dans la crainte du Seigneur. Papa, oza musali nanzam. Un serviteur de Dieu nyons azala kanabisi kauta. Soko zangi papa molimo, cela veut dire que toye biote na makamwazam. Bien aimé, même tomona na katia Bible. Zamba pesi Moïse. Aibisi Moïse wa bato ya commandement ya ke okatia libota na Zambé. Ya ke vers la terre promise. Bien aimé, Moïse a souffert qui n'a pas na Israël na katia désert. Moïse a souffert qui n'a pas na Israël na katia Égypte. Bien aimé, dans zela ba tribulation. Dans zela ya pasi. Dans zela ya ba complication. Mais Zamba tika qui était. La Bible dit que Zamba pesa ki Moïse baton ya commandement. Ya ke azwa libota na Zambé akatisa na bango na terre promise. Mais Moïse azalaki likukuma. Moïse azalaki kobegeye. Bien aimé mutu nyonso na kati ya vie na ye azalaka na défaut. Mutu nyonso na kati ya vie na ye azalaka na défaut. À moins que ozala Christ. N'yangozo apôtre Paul azoloba que soyez mes imitateurs comme moi je le suis du Christ. Bien aimé, bien aimé, bien aimé. Likolo ezalaka na mutu, likolo ezalaka na Nzambe. Bible zoba ke Nzamba pesi Moïse mission. Ya ke akatisa bana Israël na nzela terre promise. Mais pendant que bazalaki kokende, à cause akanda de fois zaki na kati ya Moïse, Bible zoba ke Nzamba yo kobwaka Moïse. Parce que mikomisaki lokola ya Nzambe. Aseportaki garant azala likolo ya batu nyonso. Aseportaki garant azala likolo. Mais Nzamba yaki kobwaka ye. Bible zoba ke Nzamba yo kozwa. Nzamba yo kozwa mutu. Nzamba yo kozwa mutu na kombo ya Josué. Bible zoba ke Josué, Moïse, akotaki na terre promise était. Mais il a fallu un Josué tellement. Parce que mission ya Moïse ezalaki ke azwa bana Israël amema bango na kati ya désert. Mais akotaki na kati ya terre promise était. Bien aimé, à cause ya babunga, à cause ya un certain défaut songolo. Mutu nyonso na kati ya parcours ya vie na ye azalaka na papa molimo. Nengai prophète Cyril nazote ya yo, nazo exhorter muke. Zamba salibiso grâce ya keto bani na kati ya communauté à Sekao. Mon papa molimo, que son âme repose en paix, le révérend pasteur Dieudonné Mbaye, wa uti kotika biso à Sekalemba terminis. Ne bisika na saleli Nzambe, ne Zamba memi biso, ya kelelo Zamba memi biso na ba Sekangaba. Que je salue en passant le révérend pasteur Raymond Kaloubi, notre secrétaire de la communauté ACK. Nzambe na biso apambola papa o papa mutema malam. Bien aimé moi na nyonso azalaka na papa molim. Mais le Nzamba sali biso grâce to mona ba papa na biso ba voici l'homme. Basali na Nzambo ba tombwami. Bien aimé mutu nyonso azalaka na débit, azalaka na histoire. Ne nazo mona ndeko moko azoleka à travers des missions. Azoleka na ba YouTube. Azoleka na ba chaîne na télévision pour finga papa na yamolim. Bien aimé, bien aimé. Bien aimé.
Bible ezoba ke soki mutu asali mabe, Bible ezoba ke bobenga ye bopesa ye toli. Ya ke bofandi savoir même batu bo conseiller ye. Bible ezotalisa biso na moment bakangi Pierre na kati ya prison. Mais Bible ezoba ke l'église ne cessait jamais d'adresser pour lui des prières. Batu basangani na kati ya ndako songolo basambela ke Nzambe sunga. Mais ya yo vi ezaka via ko critiquer basali na Nzambe. Et na yebi prophète moko azalaka na aseka na biso échanger. Ayaka délivrance sans cela kindoki, ayaka délivrance sans cela kindoki. Mais Nzambe lelo Nzambe sali grâce yake akomi lelo musali na Nzambe. Nozomona prophète alongwe na aseka échanger ake bandal. Ake kosalela Nzambe musala. Yake ba papa na mulimu bazo tchaye maboko. Mozomona prophète azobanda kofinga papa na ya molimo. Quel que soit du mal. Bien-aimé tozo tolérer ma bête. Tozo bête la kamwanga na maboko te. Totikeli justice asala musala nango. Mais comment na mwana oyo azalaki prophète. O papa na zaki kosambela zo tchaye maboko butu moy. Mais ko tambola ka kofinga basai na Nzambe. Afinga o mabe atika. Afinga o mabe atika. Mais Bible zoba ke na zela ya Colossiens chapitre 3 verset 22, Bible zoba ke photo pesa bakambi na biso limemia. Papa ta sali mabe. Biso toza pena bato basala biso pe mabe. Basala biso mabe. Mais bien aimé total laté, ce sont nos papas. Mais qu'en est-il na église yo zo lingo panza obebi sa réputation. Siko bato bakolongwa na kati église wana. Bato bakolongwa bakokende yo musali na Nzambe. Bato wana balongwe bakei obebisi kondima na ba okotisi bango na zela apostasie. Bien aimé kozana likamu na Nzambe. Na kati ya mokilo eza na se moko te. Yesu azoloba ke soki oza mwana na Nzambe, soki osalaka lisumu te, zwa libanga o bamba mwasi ya ndumba o. Bien aimé tozo tolérer mabe te. Tozo tolérer pudicité na kati église. Mais pendant tout ce temps, l'église dans Kolo fallait s'adresser des prières et fukama. Et bon de la pona musali na Zamba fait que Zamba yo kaye mawa. Bien aimé, tika Zambe asunga bino ba maman. Maman na ngai papa, yo muto komi déjà na abandon ya foi. Yo muto zomi tu no zolo ba ke to continue juste basi na biso na kati ya église te ya ke ba kende ko sambe. To zomona basai na Zambe nyonso e bazaka ka ndenge moko. Bien aimé, na kosenga yo na ngolu na Nzambe Nzambe sala yo grâce. Yake papa na ngai mukide koleka. Na kosenga ona ba moma lokola nous devons prier pour les hommes de Dieu. To sambela pona basali na Nzambe bazaba tu lokola yo. Yake Nzamba yo ke la bango mawa. Soki atambola ki mabe mawana Nzambe kita likolo na ye. Si réellement ki atambola ki maba sala ki lisum mawana Nzambe kita likolo na ye. Et surtout bino bana basi obo mesana kokwa isa basali na Nzambe. Yaya Bible zoba ke musali na nga kokwa ngai Nzambe na kotombola ye kanetil ya yo muto ko ici. Bien aimé ozana malédiction, ozana libabe botutu. Ozana la kelima pe. Ya bo esoki Nzamba sungi yote eza pasi. Olongola ba zemi combien na batu musuba zala ki libanda. Osala mabe combien na batu musuba zala ki libanda. Yo panza mabala ya batu. Wana so kama na kati ya television osomona musali na Nzamba zoloba ke bakanga ye basala boy azo intoxiquer batu na haine mais soko otali na kati ya famille na ye otali na kati ya libote ya musali na Nzambe wana akangisa batu na kati ya famille na ye koyoka neza te mais lelo soko sabasali na Nzamba soko saba na Nzambe lokola ya za saint. Bien aimé musali na Nzambe koki kozala ozolanda nga bisika ozali. Vraiment Nzamba sunga yo. Pendant cette pandémie, mukili mobeko fuka mesambele senga mwana Nzambe likolo mboka na biso. Esenga mwana Nzambe likolo ya famille, likolo ya mabota ya Nzamba yo kamawa. Osomona na mboka lokola États-Unis bazana nyonso bazana mbongo bazana mituka. Papa mituka etikali. Mbongo na bango etikali. Batu bazokufa du jour au jour. Osomona mboka lokola Italie, Premier ministre Zolela yakeba sambela pona mboka. Bien aimé. Toyebi Nzamba yo ke la mboka o mawa. Nzamba yo ke l'église mawa.
Nzambe yoke l'église mawa. Nzambe yoke la basali na Nzambe mawa. Ba bazotambola na kati ya kobanga Nzambe te. Bien-aimé, tozo tolérer ma bête. Tozo tolérer ma bête. Biso tozo tala liboso naza musako tozo tala liboso église dans kolo comment baso luka ba déstabiliser ngo. Ozomona ba pasteur musu ba pesi mbongo po ale kaka liboso na chair na TV abanda ko luka ko panza asambusa église. Aluka détruire. Ozomona muntu musu azoleka na TV o pasteur azolala na mai. Boye bisatika kolala. Ndeko na ngai kozwa succès te na nzela basali na Nzambe mususu. Mukilio eza ya Nzambe, mukilio eza ya Nzambe. Voilà pourquoi porte Paul azobaka quoi c'est bon. Nazwanyo sona kacha mukilio lobi lobi nasanga bokokota bokosina lola. Bien-aimé tala. Mutu nyonso akoleka. Liwe kokota. Liwe kokota. Ngana otokotika l'éternalité. Okoki kotambola na mituka. Basi nyonso mukili bakomi ya yo. Okoki kokangisa batu nyonso ndenge kokaki kokangisa. Mais laisse-moi te dire, nyonso koleka. Ya yo koleka. Biso nyonso tokokufa ya. Mais ta la vie na yo. Après makamu nyonso ezana lola moko ezozela yo. Ezana affaire moko ezozela yo. Noko mona papa mususu batie chef du bureau. Ya ye vieza kaka zwa kabana basi ya batu. Obale mutu azate, moi c'est mutu azate. Bien-aimé nyonso ekoleka, nyonso ekoleka. Mais liloba na Nzambe kotika la seko, liloba na Nzambe kotika la seko. Bien-aimé bongisa etambolino na Nzambe. Bongisa marche na yo na Nzambe. Kanda na Nzambe zalaka, kanda na Nzambe zalaka. Bien-aimé nazote ya yo, na ba moment lokola oyo mutu de jo lembi. Parmi les faux, il y a toujours quand même des vrais. Yo mutu lembi déjà. Yo mutu zolobake, awe bandi bonazela ba pasteur. Oh bien-aimé, Satana kota simba motema na yo te. Satana kota simba motema na yo te na ba moment lokola bo bungisa foi na yo akoza mutu. Mutu aza mutu. Yaya mutu aza mutu. Mais luko bongisa d'abord na nous relation na yo na Nzambe. Luko bongisa relation na yo na Nzambe. Parfois mutu akokaki kozala animé na zela envoûtement. Parfois mutu akokaki kozala poussé na zela ba désir charnel. Envoûtement koti na zela na ye. Na salima kambo. Mais yo tala venir na yo. Tala via bana na yo. Tala via libota na yo. David selon Bible zoba que David était l'homme selon le cœur de Dieu. Mais David asumukaki. Na mwasi a travailler na ye. Mais Bible zoba que Nzamba kitisaki kanda na ye na kati ya famille David. Liwe kotaki. Bien-aimé, Nzamba ko juger basai na Nzambe. Nzamba ko frapper bango double fois parce que Bible zoloba ke ukana na Nzambe zoloba ke chacun de nous portera sa propre peine. Bien-aimé okokota na zela ba distraction musali na Nzambe te. Kolembisa foi na yo akoza mutu te. Bisiko sala ka alliance na yo na Nzambe. Musali na Nzamba azalaki te. Asali na Nzambe bazaka canal wezo mema biso yeke bakota biso na mboka elaka. Bien-aimé tika Nzamba sunga yo. Mama nanga Nzamba sunga yo. Papa nanga Nzamba sunga yo. Mon frère Nzamba sunga yo. Mukanda na Nzambe zolobake. Mukanda na Nzambe zolobake. Ba onyoso balukaka ko disperser l'église. Ko luka ko panze ecclesia na nkolo. Nzamba zalaka na sima na bango. Bien-aimé zalana likambu na mutu. Nzamba kokotela yo. Mais kozala na likambu na Nzambe te. Ya keso kozwi likambu na Nzambe nani akokotela yo. Mukilo eza ya Nzambe. Mukilo eza ya Nzambe papa. Mukilo eza ya Nzambe mokonzi. Bien-aimé tika Nzamba sunga yo. Nazolinga na zongisa oka na nzela ya foi na yebisa yo ke bien-aimé pesa vina yo pa na Yesu. Na ba molokola oyo Nzamba kita asimba motema na yo. Na ba mama lokola oyo loboko ya Nzambe ezala likolo na yo. Bien-aimé bosambela pona basali na Nzambe.
bosambela pona basali na nzambe ke nzamba yokela bango mawa. Bien-aimé, nzela o tozali eza nzela mulai. Eza nzela mulai. Ebele babandaka na nzambe, nzamba atika bango. Koyeba nzambe eza petete na vie. Koyeba nzambe eza facilité. Ebele bayebaka nzambe bazongela mukili. Usali na nzambe, sambela pona ndeko. Koza l'occasion de chute te ya kyo banda ko sambusa, o banda ko sambusa musali na nzambe mususu. Vraiment zamba sunga yo. Zamba sunga yo prophète, nazo ebiso lokola mosakoli na nkolo. Kanda na nzambe za likolo na yo. Kanda na nzambe za likolo na yo, zamba zomona yo. Na bata lokola o eza bataya basali na zamba kubuka mabolongo. Yake basambela zamba yokela ye mawa. Zamba sunga. Oye komeli muninga. Soke komeli oliboso. De l'ozo se prétendre que ola kisabatuke yo banga kanzamba. Lukuta. Zamba yebi yo bien. Zamba yebi yo bien. Ndeko kanyisa kina famille na bino. Bien-aimé, zamba sala yo grâce. Zamba sala yo grâce. Maman nanga papa buka mabolongo. Église d'ankolo esambela. Église d'ankolo elela mawana nzambe na batalo kola oyo zamba sunga église. Zamba boak église te. Zamba sundo l'église te. Mawana ezala likolo na biso. Na kombo na Yesu Kristo. Bien-aimé gumba mutu na se nazo sambela pona corps de Christ. Kolo na biso Yesu Kristo nazongisi église na biso na saloboko na nzambe. Nazongisi communauté nyonso na saloboko na nzambe. Nazongisi les chrétiens nyonso monde entier na saloboko na nzambe. Kolo simba mitema na biso. Zambe ko bwaka biso te na ba moment ya pasi ya ba douleur boy. Kolo ko sundola biso te. Zambe mawana yo ezala likolo na biso. Ezala likolo ya libota mobimba. Bible ezolo bake Noé amelaki masanga. Mena sima komela masanga kometre ba acte na ye. Bible ezolo bake batu nyonso batalaki balakela maki mabe olumbu ya Noé. Kolo yokela mboka na biso mawa. Yokela biso mawa basali na nzambe mawa. Bakonzi ya mboka mawa. Kolo sunga biso. Lona bobanyi na nzambe na kati ya basali na yo. Lona bobanyi na nzambe na kati ya bato bazo salela yo pe na kati ya vya bana na yo. Kolo sunga. Loboko na yo ezala likolo ya mutu nyonso. Na bondeli na kondima. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Bien-aimé ezala kiwabino. Prophète Cyril Mubiala. Bisika nyonso boko zala. Ozwaki libaku malamu akolanda biso tika nzambe na biso apambola bino. Bien-aimé, kobosana te ko s'abonner et continuez toujours ko s'abonner, partager vidéo et zamba kozanga te ko pambola yo parce que ezana batu misusu baza dessus na zela makambo ezoleka. Et à travers vidéo koki ko exhorter mutu et koki kozongisa batu na zela na nzamba. Zamba kozanga te ko apporter implice na kati ya vie na yo. S'abonner na YouTube na biso. Ozomona YouTube na biso bakomi prophète Cyril Mubiala TV. Bien-aimé botala et au s'abonner. Et numéro na biso eza plus 243 81 75 73 710. Plus 243 81 75 73 710 wana eza numéro na biso à WhatsApp. Et soki obengi biso tokozanga te kosambela pona yo. Soki obengi biso tokozanga te ko apporter implice dans la vie na yo. Et toza basali na nzambe zamba basali biso grâce. Il y a encore des prophètes dans cette nation. Et basali na nzambe basali. Ezana basakoli nzamba lobelaka. Makambo nyonso zomona tosakola ponango. Makambo nyonso zomona lelo sokoma tosakola ponango. Et okozanga te kokumisa nzambe à travers message ko manakata munoko na biso. Yo muto zana problème. Libala na yo eza compliqué. Yo mutu fiancé ayaka yakaza na posa bala soki bokomika na terme ya kebobala na foma kam nyonso ebeba. Nena mona ndeko moko babali 3 fois.
Nenamona ndeko moko akufeli mibali mbala misatu. Bien-aimé, il te faut un secours. Il te faut un secours de la part du Seigneur. Bien-aimé, tokozanga te kosunga yo. Yo mutozo botate. Yo mutozo na problème. Maladie lion soto ezosi la te. Bien-aimé, nazo présenter au Jésus-Christ oyabikisaka. Nazo présenter au Yesu-Christ asunga kabatu. Nazo présenter au Yesu-Christ azali kolo milimo nyonso. Bien-aimé, tika nzambe na biso apambola bino batu bozwi bakumala makolanda biso à travers audio o. Tika nzambe ya prophète Cyril apambola bino et biso tozwami na ministère ya Jésus réponse ou ezwami na route qui part vers Mariano na mon ponon bisika tozo sayela nzambe musala et ministère na biso ya Jésus réponse nzamba kozanga te kopambola yo et ozana problème numéro na biso ya ngwana topesi et ozana besoin pe o soutenir musala o ya ketole kaka mingi ya ligne ya keto sunga libota na nzambe et kaka numéro topesi bino ezana M-Pesa et nzambe na biso kozanga te kopambola bino ba onyoso ba soutenir musala na nzambe zamba bosana bango te onyoso ba soutenir musala na nzambe zamba tika bango te et tika nzambe na biso apambola bino et numéro na biso ezali plus 243 81 75 73 710 wana pe numéro M-Pesa et nyonso tokozala nango tokozanga te kosambela pona yo et souci na biso ezaki nzamba pambola yo bika nanu obika o témoigner nzambe yake omona ke basali na nzambe bazalaka tika nzambe apambola bino napesi bandeko nyonso na France mbote apesi ba nyonso balandi biso bazuli bakwa kolanda biso mama Jacques na Canada nzambe na biso apambola yo papa Jacques na Turquie nzambe apambola yo bato bazo soutenir biso du jour au jour et mama na biso Gisèle nzambe na biso apambola yo na France samba sunga yo et na pamboli pe mama na biso Nicole États-Unis nzambe na biso apambola yo et na pamboli pe lisusu ndeko na biso Ser Kapi kapinga aseka kalembele nzambe na biso apambola yo apambola bandeko nyonso bazwami libanda mboka et nzambe na biso apambola bino et tika nzambe ya lola a zala nzambe na bino ciao.